Na kombo ya tata mola pe molimo sans ba jeno ye to yo pe sa message na bana ya papa Simon Kimbangu Kyangani bisonyo so to bianga mi mokolo ya le 11 novembre to ete bisonyo so to vanda kana katia ville de Kinshasa to zali ko mona centre komi salité pona ko bongisa paroisse na biso centre d'accueil esika oyo ya bakaba konji ebele ebele biso to zali espoir de l'église o papa Simon Kimbangu Kyangani azotiela biso mutema oyebi ke tata molimo mosantu alingaka molilite alingaka pe salité te le initiative wana epuse mokondi ete bajeune toya kosala salongo le 11 novembre awa na centre d'accueil Kimbangisi biso bajeune bilenge ya ville de Kinshasa oyoki mbela bakonzi ndenge uti likolo esenge na biso nyonso bajeune oyo ayebika azali jeune ya solo lipamboli bakolukaka yango koluka lipamboli na kati ya ndako na yo te pesa papa Simon Kimbangu Kyangani maboko oyo bengami jeune Kimbangisi ya ville ya Kinshasa biso nyonso tozala na centre d'accueil Kimbangisi ya kosala sacrifice ya kobonzela tata nzambe asunga biso tomoni biso moko centre d'accueil molile ezali tozala na opération centre bopete yango esengami na biso bajeune samedi le 11 novembre tomata ebele na ntina ya kobongisa centre d'accueil esika yeme tata mokonzi ya bule akomaka biso banso bajeune ya ville ya Kinshasa wana centre d'accueil opération bopete kobongisa centre d'accueil kotia propriété wana ezali libiangami ya jeune nyonso ya ville ya Kinshasa mutu azanga te contribution na biso bajeune ezali kaka na 1000 francs ya pamba en plus mbule betaki ba couleur mususu esilisili na bamire nesi biso tomonaka biso nyonso ba mouvement ba service lingomba biso nyonso toya kosangana na centre seke centre eza base 1000 francs kaka oyo kopesa ata okozala te okozala na tente po ete oya na mokolo yango ya le 11 novembre na ntina na salon oyo kosalema na centre d'accueil mais tindela biso 1000 francs na yo ezali important même soko olingi opesa plus au-delà kaka yo ezali koclôturer année 2023 esengeli totia propriété na kati ya centre d'accueil yango wana esengami boye na biso bajeune chaque mokambi bongisa brosse neti biso toyokani tokosomba babrosse mpona kokomba barouleau ya peinture okoki mwa panier na oyo ya peinture mwa boîte ya peinture somba yango toyebi couleur na biso ezalaka vert blanc tosomba toya kobongisa lopango ya papa na yango tosengi jeune moko moko otala chaku kaka moko mibale te soki eza mibale yo kaka mai tosengi chaku moko na jeune moko lopango eza ya biso tosalaka makambo nyonso awa banda na président général tina se na province toya tosepesa tata mokonzi ya bule mpo lopango otala ndenge ekomi biso moko toyebi maloba papa oyo azoloba kati na biso mikolo ye akangami na bajeune biso bajeune babengisi biso bajeune nyonso ya ville ya Kinshasa eza samedi kimbopeto biso centre bopeto toya tobongisa lopango ya tata mokonzi ya bule tomata na centre d'accueil na date ya le 11 novembre mpo toya kosalisa tata molimo mosantu na misala oyo tokosala na centre d'accueil ntango papa koya soki amoni centre ya bopeto akosepela malamu oyo asalaka ayebi ntina asalaka ntango yo tiki baoccupation na yo nyonso oye kobongisa ndako ya tata nzambe ezali na lipamboli ya makasi papa denga na bandaki koloba yango baprotokole mosala basalaka ya kobongisa kokombola ezali na lipamboli ya makasi biso mpe bajeune na ville de Kinshasa ntango tokoya le 11 toye kobongisa mosala ya nzambe toye kobongisa ndako ya nzambe mpe kotere yango ezali na lipamboli yeba ete le 11 novembre 11-11-2023 premier salon spécial oyo ebongisami na yango 1000 francs kozangisa te kopesa na selili na yo base na oye na centre otala komona baminda eza te sengeli mema minda bakombo bateka na bakartier na biso 3000 francs somba mema na centre d'accueil esika molimo centre akokomelaka esengeli ezalaka bopeto pamba te molimo centre akolingaka salite te azosenga bajeune bazali na nkonzo ya mpiko ya volonté toya kopesa ye maboko donc biso foto olakisa ye ete totia propriété na kati ya centre d'accueil toya ebele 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 soki ozangi sambi aluka yo donc biso bajeune tomipesa na mosala ya kobongisa centre na biso propriété na centre d'accueil Kimbangisi po ete tata nzambe ntango omona sacrifice na biso apambola biso yango wana tokati boye na 1000 francs na jeune nyonso mona chef de selile na yo
mona bureau sectionnaire na auto bureau communal na yo pesa 1000 francs pesa combo na yo et remata la province pointe to sala musala na centre d'accueil pona bopeto centre d'accueil Kimbangise le 11 novembre bisonyo so wapi na centre d'accueil Kimbangise to sala mama na mobange ya sacrifice pour tomber la tata na biso mbeka akante la biso abongise la biso ba vie to silisi na combo ya tata moi la paix moli mon sang amen.